Bolingo esika nakotaki nazoyeba te nga paysan ya bolingo Sky Mavinga lakisa na nzela nga naleka mpo naza mopaya. Efalaki natuna na bakolo ya mboka balakisa nga ndenge nini baliaka sani moko na moto ya motema mabe. Junior Mavinga souverain leader, le président Trésor Baku. Koyaka na vie na nga Sky melongi ya banjelu après avoir kozwa nyonso yanga otimwe Mavinga oke na yo. Et pourtant nga natiaki yo na motema fololo rose ekofane jamais ata bamoya makasi chimene kasongi akokoma mbula mpo aprotege amona yo ebeba te. Sky Mavinga asepa na yo ozwaki nga lokola visa monyato na mboka babaya nakosuka na frontière ya motema nokoboya ngai naleka. Ah, Sky Mavinga yekola koyokela moto mawa po pasa Chimene Kasongi ekomoleka banaufrage ya Titanic. Sky nakomi olela bolingo lokola bebe Mavinga nakomi olela lelamu Mavinga nakomi olela lelamu mwana moke ayebaka makambo te kasi ayebaka sona mama na ye nakolinga te nazanga yo noki te mbanda kosemaka ganyenga bolingo yo nani bolingo ezosisanga posa ya kolinga Keli Moyene Lolo Chikeva esanga dire namibimisanga moko tana butu malgré pasi menga nakende nanga amour ya solo ozalaka wapi ngo babimi bimebele na mokili mbamini bango nde amour. Yango na comprendre te bayokanaki obende ngai tala. Mama, mama, mwana mwasi moi mpe sokoti za makasi toyeba. Makeli, Makeli, bonsoir. Maserok, oza bien? Maserok. Yango bato bayokana kobende ntundoki tomeli bapema tokutana bato mosusu. Ah, oyo bapetashi abotela moninga mwa mobali. Mawa yango mobali mbondo mawa petage nayebisa o nayebi te bamai ekufela mbwa nayebisa o o moto ale yo mk acha boye na boye bato bakomela bamai oyo nayebisa o petage yo mpe tika oloba ebele ebele naloba ebele nde ndeni ozala mwasi yo ngai kozanga mwasi ozala mwasi yo ebonga kona kozanga mwasi depuis na yeko depuis toyebana na yo ozala ngai yo tuna merdi merdi lelo nayebi pe te tuna merdi nazali na jour wana na diabel banini nayebi so nayebi so petit wana nayebi so toke kaka toke kaka petit ninga nayebi dessin animé te nayebi so aza vraiment toke bakondo limbondo nakela bango Esh nayebi so king nayebi so no mboko ebebi nini yango susu yo mpe oyelanga kaka banews mais ose retrouve te banews yango tika na minyolisa pardon ominyolisa nini makambo namoni makambo nini omoni yo ngo makambo omona na vie na yango na mboka oyo nakopona te bapondo mambondo kaka ponda limbondo su nini epe kaka baterme moko boye kondo limbondo naso olia yango pulupulu mawa nazoyebisa yo yo deole mwasi yo tuna merdi oyesanga mama merdi te merdi asala te merdi ngai lobi nabetela siko sel sel nini obetela ngai nauti kaka nde bitambola tambola na biso ezalaka tozwa ba news nakutana boss boss darli amulayana oyo asala petage na mk nayebisi nakutani na ye topesani bambote wana na toleka nde ezalaka tonayebi soki ata kaka bampiaka bamboka boss atienga mwa kama akabaka te yeba kotola akabaka te na bato na ye te bayeba lisolo babi mboka mboka oyo eza mboka masolo nabeti ye bo alibere nabimi kaka na biso naobima kaka boye oyebi nani tondolo tondolo nani ye ye nani yo mpe lobaka mbala moko yo moto abwati tala oyo baye moko te nayebi ke totonga kaka na keli sikoyo ngo bana sikoyo kaza bo nani? Oh, kele azwi bo siko bongo ezene miko mpe mk amonana te na quartier. MK limwe. MK amonana te. Siko tunanga siko kele azobwaka nani? Ya yimi. Babi bilo mosusu mpe yoka nango na ndimaka wa te. Nako kosala so test. Osesanga test mo nga na na zemi. Kasi ebongo siko mpo ozondima te, toke osala test. Nga na mikate na nga nano nalie te, esanga bamama bakeli wana. Petit wana nayebisi yo, lobi to lobi kuna bombe. Bomba Awa nini? mpe boss MK omonana te boye ntango akoya. MK betaki petage, mutuka epelaki moto kuna. Epele su ndeni? Mutuka epelaki moto. Epela ndeni? Akende abongisa yango, akende abongisa pa Ricardo. Mais nayebi so petit wana, nayebi so limbondo mabe azwi boka yimi. Tika masolo wana, bapeti wana mpe ngo, bapeti wana mpe nalembi bango, baka boye bachange ata mibali te, baka oyo ale oyo oyo ale. Nayebi so tala yo mpe babokaka so ata moko te. Nga moninga babana kuna ngai. Oyo mpe depuis nga mpe nayeba yo nano natila nalikekele te. Nga na na mwasi peti wana Posila na pale, oyebi yango te. Posila nga azali na ndako nolobi namonaki moto. Aza na pale, tozali lelo lelo, azalaki na pale. Basali sali te, mon cher. Nga mpe foi komona na pana. Kende otala. Yo nasi. Ozali na musa moke bongo, mon cher. Songo tesa ngai. Anati so ndeni naotuna. Tika biloko wana, sava tobeta masoto ando obeta. Mais nayebi so nde nafongola ope nabeto pembe. Obetanga pembe nde mamuni oyebisa ngai, loba mambo eza normal, totongaka nde tomesana kotonga. Ongo bando tonga siko ngai. Naotongo te, naoyebi so ezanga kotonga, yo oza pembe na naotongo te, nayebi so nde na petit wana nde yimi atie. Tika. Allô? Ya bonjour, c'est Bello. Boni, ala boye. Esa position. Te, naza bien, naza bien. Bato tuna pale baza bien. Ça va. Nasepeli mwa mikolo. Boulot ezoleka bien na ndenge bongo mopanzi na bino. Ok, c'est bon. Sepeli vraiment. Tobengana bonde bien. Nyonso oyeli ngai wana, nyonso. Ah? Tala mwana, oloba nini? Eza mwana moke, oyeba bato. Ozoloba vraiment bien na monoko, oza na zemi, oza mwana moke, yo oyebi bapériode na yo te. Makambo nini ozosala wana, keli? Nga na oraisonne makambo mosusu, yo ozoyelanga su makambo mosusu. Oza ndeni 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 na biso na zemi yo. Mais il faut se contrôlaka, oza mwana moke. Te, tabakanga yango boni? Tuka yo, nayebi te so naloba nini. Oyo bani? Donc souci no yango wana? Souci na ngai na ndeni zemi ekoti, oyebisanga souci na ngai na ndeni? Obi kokamwisi ngai ya mayele yango, oloba nango oza mayele, mayele yango yango oyo. Nalinga buzoba oyo te, olinga osesanga. Nga na osala so buzoba? Eza buzoba na biso na zemi nde na miso ya bato oyebisanga mayele nini? Oyebisanga na o makambo nini? Oyebisanga na na zemi jusco. Zelano, zelano, zemi yango eza ya ngai? Ya yo te, omoni nga naza MKA po buzoba boye ko. Mais nazotuna parce que Eza yo na yo, oyebisanga nalobi, oyoki nga nalobi nini? Ah, eza ya ngai? Ya yo. Ok, problème eza te, nayoki yo, tokenge na hôpital. Toke kuna kosala? Nayebisi yo ndenge wana, okatanga maloba te, nayebisi yo tokende. Hôpital hôpital te. Miso eza Nayepa na yo, zemi eza ya yo. Eza ya ngai. Oh. Mais yo yo moko na ngai, yo moko na petit wana mosusu kizengi wana. Oyo nde ozangi mwasi na ndako. Okomolakisangaki impolitesse. Na ndeni bazwi yango deya, tokotaki yango. Oh, ok, merci, tokokende lobi nga na hôpital. Problème eza te. Ya, tokokende. Yo pene mambo osala na sepela nango te. Mais yo tindi obima na mibali osangisa bango esaleli oyo te. Obima na vie na nga maître Awilo. Obima so na MK siko finalement boluka na nini? Te petit nanga faut changer. Il faut changer. Mwasi abongi na mobali moko. Soki obima bima bokoka te libala. Problème eza nini? Tozalaki na papa Awilo. Bozalaki te, nazobima na papa Awilo, nazobima na MK. Fiancé sikoyo azongisa ne makambo MK apesi makambo tosala. Ok. Donc soki nakutani mpe na moto mosusu nalobeteli yo kope osala nango. So apesi makambo so aza bien koleka bango nyonso tu nabwakisi bango. Nga na ye azoba te ya quartier nga kotika yo bongo na apesi yo conseil yeba apesi yo nyati mabe otambwisa ya baninga. Natalaka ndenge naotambola komona nga mpasi te komona nga mpasi te. Oh merci à part ya Vierge Marie oyo nyonso botikali bwa ndenge moko te. Naza moseka. Kobanga te naluki yo mpe moto mosusu ya vie na wa nga apesa kaka conseil etaki grand frère apesa omoni soki okutani na moto ya bien que non wana nde oloba nde ngai nde ngai na apesa conseil mais otinda ngai naluki yo so moto mosusu soki okutani na tonton un bon nayebi te bino siko bino siko baleki eloko respecta so baya te ndeni ngai na apesa conseil eza na vie na ngai wilo osangisa wana mk mais olingi so oyesa ngai naluki yo susu mais génération na comprendre yango te nayebi te so na oloba nini te nzambe asunga batela nzoto na yo so batela nzoto na yo te ah wapela nga apesi yo conseil etake grand frère eh, so ozwi mitali yo okutana mpe na zemi oyebi tata te esalama te ndeni po ntango oyebima ya de personne oyeba te ke esalema zemi mpe eyai bon Calculaka kaka malamu ya jour mosusu mpe oh. Jesus! Eh, oma mnini oma mnini. Bokomi na ye. Yango lokuti eloko wapi? Eloko balokoti wapi? Sira, sira kalembaka te. Ba partout. Na ye lisusu. Sira, ngai. Sira, lembisa mama, lembisa. Ozokende wapi ozi? Tala se. Oya suyo nango. Okomi ngai ye. Siraki yo. Omona mpe susu wana mpe mosusu wana mpe mosusu. Achange lisusu. Omona mpe mosusu wana mpe mosusu achange lisusu. Papa, akotosisa yo. Yo, yo lisusu. Okomela mpe. Petite sœur na nga na basoni ya boye mpenza oyokisa nga yo mona yango mpenza eza bien. Na bana oyo mike mpenza ya songisongi bakomi kokalifie ngai no tokomobima bien te ntango napesa yo conseil fo oyeba obima na vie na ngai wilo obima na mk sikoyo olingi bakoma mpe soki olobaka ekoma obima na ngai nasepeli nango te te basongisongi bana na sikoyo ngai na bango donc yo oza petite sœur na ngai napesaka yo conseil sikoyo basongisongi ya quartier ta basamamba boye esala bien te etake petite sœur fo oyeba. Ah, maître, bonjour. Bonjour, bonjour. Maître, non, Luka. Sango nini oyebi na? Maître, nayoki ke sango ezaki ozobima na mwasi ya MK. Nani mwasi ya MK? Nani mwasi ya MK? Sango oyoki ke ozobima na mwasi ya MK yango. Kasi nani mwasi ya MK? Maître, tika no makofi po. Yo ozalaka mwasi ya MK? Hein? Baluka na bona otuna yo ozalaka mwasi ya MK? Mwasi nini ya MK? Balobi kozobima na basi ya bato, mais nalobi ke mwasi ya MK. Mutu nini yo ye na sango sikoyo confirme mutu nini mwasi ya conseil nazopesa kaka ke kobima na basi ya bato faux maître. Bino quartier na bino bwanga biloba loba lisusu babando buka na maboko. Ok merci maître, topesa kaka respect. Ya ok malamu. 12 kaka maître. Sparker Music. Sparker Music. Sparkamel Lutumba. Senga na Nzambe akolisa yo. Kosenga te oleka nga na molai. Sara, yo na mobali na yo boasali te. Shada Luta ayebi yango. Lelo ekobeba lelo, lelo ekobeba lelo, lelo ekobeba lelo, lelo ekobeba lelo. Aminata, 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 mwasi kitoko. Aminata aboyaki ndumba. Aminata alela losambo. Aminata ndeko ya Sara. Mais Sara ndumba monga fula. Ye balingaka ye na Facebook wana mwasi ya basoda. Ye Sara, ye Sara. Ah, bonjour maa Debora Mukendi, boni boni libota, mosala kuna na salon ezoleka bien? Ya nga mpe nauti mosala, okota na nga sikoyo na ndako, napema na mwa moke, asi na obenga yo heure moko, naza na masolo moko solo. Ok, ya nayebi, nayebi. Ok, maa Debora Mukendi, nayoki yo, ça va. Nakotinda Sirok kuna na salon, hein? Aya omona yo. Yo moko. Kopakolanga buzoba te. Kombo na ngai na kati ya telefone oyo osali. Problème nini? Kombo na ngai na telefone, ozosolola na nini? Kombo na ngai. Nazosolola na mama Debora Mukendi, okende na salon mpona makambo. Yo wanganaki, yo wanganaki ntango otuno makambo wana. Yo bouge nanu, yaka nanu boye. Zela no malembe, problème nini? Yo natunaki yo te makambo ya mwana ndumba wana kere ya Keli. Nayebi. Eli oyo? O sente. Ngai na sente? Mwasi ya 00 wana wana ke osende. Nani ayebisi yo makambo? Ta papa, tala, omoni ngai. Yoka nanu. Yoka nanu, vanda nanu. Omoni bakuaza bakoya lelo. Zela, yo koyoka bato ya libanda obe oyoka mobali? Nakoyoka bato ya libanda, namonaki yo na misu na ngai. Omonaki nga wapi? Yo mona nga mpenza oleka yo nde nayebi yo. Vanda na tosolola. Tala, kofanda tosolola te. Baje nini wana? Baje nini? Ntango mobali oyo olekiseli nga bata na nga bo jeunesse na nga. Lelo komo oloba nga nalekiseli yo bata? Olekiseli nga bata ko. Ngai nalekiseli yo bata? So nalinga mpe mwa jeune garçon wana oyo bazolinga nga na baperiode wana. Vanda no, vanda. Naboyi, na ofanda te. Vanda nanu. Nakofanda te. Ovanda te sikoyo? Nakofanda te, nakoli oka boye ti oyebisaka verité. Ok, vanda la sikoyo. Naboyi. Vanda. Yo nayebi yo, so nafandi nde point faible no, naboyi. Ok, vanda, vanda tout. Papa ye, naofanda te. Ka nde naza boye, oyebisaka. Boye nde façon oyo omoni tosolola. Okoyebisaka verité. Tala. Yoka nanu. Okoyebisaka verité. Yoka nanu na oyo. Ntango mobali oyo. Vanda na tosolola. Ya mbongo kakola na enveloppe. Mbongo nini bakakola na enveloppe? Oyebi na kokakola mbongo, bapesa bino facture, okakoli facture. Bo facture nini bakakolaka te? Bakakola te, pa biso bakakola te, so okakola te. Vanda nanu. Mais napesa Vanda nanu. nyonso, mais tellement kokakola. Papa, Vanda nanu. oyebaka nga bien te, oyebaka nga mokie. Bo comportement nini? Oyeba ete baya bayoka nde osente libanda, mwasi nomo na kati ya ndako. Na osambuso so esali nasambiso. Vanda nanu, mama, vanda nanu. Nakofanda te. Sirop. Ta. Vanda. Ta kikosambi noni osalela ngango na kati ya ndako. Vanda nanu. Ba 3 heures, ba 4 heures du matin. Mais nauta mosala te. Musani. Tosisa heure. Musani, musani, batisa 4 heures, okende 6 Ok, heures. napesa yo nimero ya motu tosalaka, nobenga yo, otuna ye. Naza na ntina te. Naza na- Zela, napesa yo Ah, nimero ya vanda PSB, nanu. obenga ye. Vanda no, vanda no. Eh, Vanda nanu. baje nini wana? Osipenga. Na siffle oko. Vanda no, vanda no. Nakofanda Waso na siffle te. ekoma problème. Eh, balukute. Vanda nanu. Odedommage nga façon, mais Nadedommage. ata lisu ataka. Vanda nanu. Ok, vanda nanu. Vanda nanu, oyoka ngai te. Nakofanda te. Oyoka ngai te. Nakofanda te. Ok, zela nga na telemi kasi. Otelema oke Bon, wapi? sikoyo nini? Otelema oke wapi? Mais vanda. Telema kasi, nde olingi. Te, yo kotelemisa nga boye te. Ta koboy fatigue Vanda, mo boye. vanda. Navanda te, koboy. Ngai koboy fatigue fatigue. yoko oza koboy. Ngai koboy fatigue fatigue. Oza koboy fatigue tia. Ok, merci. Eh, Yo tala. elombe a kende Tala. kasi libanda, kende oganga bayoka. Nakoganga ekokota ekoya ekoya mobali asenge libanda ekoboy fatigue. Ganga, songa moto otika ya liboso. bakwapanga te ndenge mobali. Après okobenga ba Yo yabo mpe bakoya awa. Yo mpe mibenge mobali. Nalia mibali. Yo mpe mibenge Awa mobali. bien te mata ntina bato. Nakomata nakozwa nani? Babenga yango nini? Nde koganga. Eh, Nzambe Ngai na- nakolakisa yo. Olakisa ngai. Zonga boye. Ah, Nzambe! Eh, Nakoki koyoka te. Eh, opekisa nga. Eh, nga na- Ah, Nzambe! Eh, Nakoki nakoki koyoka te. Eh, eh. Ok, yo kende oganga libanda. Okokende Kende. Ma soeur, vraiment, naza na likambo oyo fallait nasola na yo parce que semaine passée nakutana na yo, nalobi natuni yo liboso monsieur Awilo, nabengaki kaka vieux mpo aza maître, tout ça. Problème nini kaka? Problème eza que non, nalobaki neke ah bon, mais yo oza mwasi ya monsieur MK, ye wana awangani, tout ça. Yango nga kutu na se sentir kutu gêné et tout et tout. Alors Sikoyo? Non, est ce que vraiment egênaki yo te vraiment? Te, nga moi ça va avec. Vraiment? Mais selon vous, vraiment, vous êtes pas MK dame de- oyo ozoya kopesa biso conseil, MK mpe abima yo mwasi ne oyebi te, abima mpe na mwasi ne. Ekende oluka MK, oluki mpe mwasi ne, opesi bango conseil. Ok. Ya. C'est que nga mpenza nabimi lokola Te, luka ye mpe, pesa ye conseil na ndenge na bango. Arbitre Mpe na makambo oyo nazoloba. Nayebi ezoyebana te, là je ne sais pas. Luka MK, oluki mpe na mwasi ya maître Awilo, comme tu dis là, opesi bango mpe conseil. Ok, Tu peux partir. On peut partir, c'est pas un problème, mais ça m'a vraiment beaucoup gêné, hein. Non, moi, moi je pas problème avec. Ok. Boum. Papa, Nota. Bon, problème. Yo obima na momina te, Eza problème nini? Eza problème nini? Omoni kindumba yo, omoni kindumba yo, place ememi yo, omoni kindumba yo, place ememi yo. Yo nde moto okendaki awa. Olai. Nayebi tio déjà masolo na biso oya kosala na ndako na ngai. Oseke masile, oseke masile, olanaki. Mwasi nini akende? Mwasi nini akende? Ima akende, ima akende. Nalobi ima akende, ima akende. Olingo profite, ima akende. Yo koma obenga mibali oyo bayaka. Nalobi bima akende waka. Bazobokolaka bana bato, azobokolaka bana bato. Fale nafanda na ngai na demka ende na nga place na nafanda na ngai tubino otula tia na ngai oyo ngai na nifandeli na ngangania alitutere. MKP wana otala gauche no te tala gauche no otala mpe liboso kuna. Problème nini? Na comprendre te. Problème nini? Zala na calme, loba. Problème nini? Problème nini? Petit, tika ye nanu. Kelly. Ona. Kelly. Telema na boye, zonga na. Osimba boye. Yo le gars. Problème nini? Sala. Nabi. Zela nanu, yo nanu na osalisa nde noya moko. Yo mama yaka. Tika na osimba ye boye. Nalobi yaka. Bino na comprendre bino to juste na quartier bolingi nini maître biso mo toyoki ngai na témoin na nsima bosolola akonfirme ala retard. Nzema mulayi babe. Jeune mama mulayi be comment ça Tika baya beta pamba. Nayebi ye te. Ntango sente kuna okanisa ye nini? Ngai na sente. Yo pe tika oloba ebele bon wana eza ya yo. Bon wana eza ya yo. Yo pe tika oloba ebele ebele bon wana eza ya yo. Yo pe saki yango. Ba maître pe baka na travail. Ba maître pe baka na travail. Na biso maître. Félicitations maître. Na biso oyike oyike ba te mais question suivante vraiment en tout cas non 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 kindumba na epeleke. Eli suivante oyo question na jour tunga pe na olia ye. Alors facile à garer. MK ye maître ye. Na chaîne na pe susu oyo nayokaki solo mapeka lokola ngulu nayebi so nayebi so azalaki pembeni oyokaki yango te. Te ye pe folia ye. Te. Omoni biso tosala mabe te soki soki eleki tolia bana o ndenge. Nayebi te. Ndeko omoni oyo eza quartier na biso, o comprendre? Owuti Joburg, tofanda awa, oyo eza Witbank, o comprendre? Na quartier awa tolingaka biso bato makelele te, o comprendre? Tolingaka bato makelele te, tozalaka l'aise, o comprendre? Kisongisongi na owuti na Joburg awa, nalingi ba problème te, mpo nabundaka kutu te, o comprendre? Yo mutuka oyo tobengaki ti sikoyo ezokoma te boye ndeni, o comprendre? Yo mutuka yango ti sikoyo ezoya te boye, yo obundela yo eza makasi banda obeta ozo tozalaki na jobu songo ya nde okotela yo te. Namoni Witbank nde ezalaka kimia aire oyo bato bawuti bamisala baza bapalais, o comprendre? Mpo ozala kaka bien na bato. Nga mpe nabimaka nga ntongo nazongaka poka, nga akotala makambo ya bato te, nga akomataka makambo ya bato te. Ah bamaza boni na biso na bizi position leki te, awuti Jobu te, awuti Jobu ti ozwa leki te, awuti Jobu nde oyo mo oyebi kaka nde na otambuse na quartier. Ntango okepe Jobu ongo olaka te. Pardon mama, mama nde nini? Bopanza no boye ndenge aza pesa, aza pesa ya camarade na bino, bopanza boye. Ndenge zala na charisme mama, omoni nde bakoka sofi te na moni. Yo to makambo nozala na oloba mabe yo to makambo oyo aza peti na ngai. Kasi toyebata kombo ngo soko peti na biso, toyebi kombo te. Osala nango nini? Toyebisa mboka oyo ezalaka mabe. Oyo mabe ndeni? Ye na Witbank, Witbank aye na Witbank. Kolanda ye te, mondi abongo aza na soif na biso deja na soif. Soki okangami na ye tondolo tokei me ngai nayesaki oke mambo osala ngai. Oyebi teke mambo oyo toleka tozalaki na ye ti na biso awa kisongisongi ezala te, mais tosolaka mwelo mo po kisongisongi toza basongisongi. Eza vérité. Ye boza monoko. Makila na biso te, oyebi biso bakongo, makila ezotambola. Makila deja soso bakati. Yo mpe ezala calme te. Omoni yo mabe na kima na ngai, yo omoni mabe na kima, olobaka fort, oloba fort. Yo kana bapesaka biso nazalaki te, olanga mposa kokota makambo na bino te mpo na songisongi te, nalingi kaka nayoka kaka songisongi. Totoyingisa nini mosusu? MK akangi terrain ekeli keli komona ya keli. Keli keli, mais bandeko nde babengaka ye mo keren. Keli akangi keli na maître Awulo wana oyo olingaka te wana. Oyebi siko seke eza nini? Kela na bord. Longwa boye, longwa te. Omoni bana bambuyaka mwa moke baa bamasala nga mele yo timba. Mutu na biso te oleki te na biso noleki yauti ozwa ejobu azaleka biloko omoni kaka me nalingi akota makambo ya desordre awa te. Na biso ke nopesinga sof. Yoka nano, topesa no ayebaka déjà ke autaki Jobuka, ye ayebi makambo eleka te. Peti wana keli sikoyo ya nani? Sikoyo ya nani? Ya Wilo taka nde azalaka sikoyo. Kili aza Mose Libala ti okosa zemi ya nani? Makambo Mose Libala. Kirene Mose Libala. Nayebisa yo. Mosusu ezali ke nini? Ka bitambola tambola biso kolukaka nde toluka ba news, totambolaka nga na yango bozokola te, bozaka mikuse. Nini yango? Nayebisi bino, bino bokote likambo MK terrain awilo na fane, boyokango te. Kana yo tokanga susu sirok na yaya. Siroc nayebisi yo ata mona jeune moko aza boye. Nzambe na mwa mombala na moloko ala sida te. Nayebisi yo. Mama na nga na yo tala bino so bota makambo na nini nga nakoki kotala yango jamais na misu. Mais yo kotika sika na quartier te. Weki na bino eza mabe, weki na bino eza mabe. Oyebi yo. Tiama akoti na nsima kuna ba M. Donc nga aza na kai. Nalobi nalobi odefisa basoso na avenue oyo nayebi via moko na moko. Obatamaka boyebi eloko te mais biso tozala libanda toyebi ebele na biso bana makambo eza serie makambo elekala quartier na ndonga na moto ya sika. Nase bino soki otali bien te moko moko banda kokufa na maladi mona wana ndenge azoteka mikili tutu ye yo kotika kaso sika ndenge aza maladi maladi na lisolo kende nza ye koma boye yo bakanga bino bakanga bino kolanda bango te tokei po Nayebisaki yo awa oye na quartier tolingi kisongisongi te. Dernièrement nayebisaki yo koluka mosala na wenki kuna okutana mama na Irène na adefisa basoso na epolo wana babi botongi jour wana naopekisa bino balobi wana te naolinga ngo te. Nabimisa kutu ndeko na oza no mokolo na nga mais na biso kaka ndeko na leki na mpo bato bamonaka te monene ocomprendre. Awa biso olingaka bongo te église ndako église ndako so obandi mosala na wenki wana eza mosika mama na Irène basoso na ya nango adefisa bato omoni tofandi kuta kimia moto aoleka bato baoleka te mpo azala safe ocomprendre. So outa mosala no okiti ya mbala moko okoti na ndako nabona nga bagroupe ebele ebele ya bato na ndako abiso ofutaka ndako ya mindenge yo moko na complexe ndenge ezali za mosika mama na Irène za mosika mama na Irène yoka moni fi wana balobaki azwi zemi ye wana azoleka wana. Bonsoir Kelly. Oh Kelly oya problème nanga azalaka bongo ndumba ya mobimba oyebi biso yango mobali ya nzoto ezosila kaka yaka ezwa maladi mi aomemela mobali na ndako pasi mpenza na biso akisongisongi te nalakisi soko eloko moko esili ta olambi non te nalamba otikali mbongo ya nene na ndako po bando olambela ngo komi ndeni otikali mbongo nakesaki ndumba mpona ya olambela tokota tokota ere eleki bamituka mabe yo telemisa biso pamba tokota tokota moni yo nga na lelo tosilana na biso nga na lelo tosilana oh moto aloyenge te moto aloyenge na sens nini nga na tosilana lelo te zala nga nanu ozwi momi na ngai nayebisa yo tala tika bafanzi naosimba parce que naolakisa ke non lelo nga nao tosilana a nga nao tosilana a lelo nga nao tosilana nga nao lelo a tosilana yeah. Yo nde mobali nalakisa osali osala o te osala o te osala o te tika osala o te osala o te. Bon, groupe biso na biso en plein en plein en plein théâtre, en plein théâtre. On est là. Groupe biso na biso, on est là en plein tournage. Le but au tchaka muchaya, au tchaka muchaya. Tojali mais. Toujours. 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 001. Leki mama koti bene na video eza mabe. Eza mabe. Wana eza mabe. Tala moka na ye, wana pesi mère posa. Eh, posa mai. Soso nga mpe abimisa yo mpe okoti kaka sika. Eza mabe botala botala masolo ya kati ba surprise tala. Ele. Ba surprise eza ebele ba idée ezobakisama ba idée ezobakisama. Na Wichibet ekomi kaka bato mibale batelemi masolo ya Les scripteurs du groupe, ils viennent tous sur cette belle Babi, Masola quartier Zoya. 001. Eza ya koyinda bajeune nde batonga ndenge bajeune batonga mais conseil eza kaka botika kotonga donc botika kotonga eza bien te botala ndenge bocree dégâts na bafoyer ya bato eza bien te bajeune tozala bajeune jeune azalaka moto ya kotonga te donc oyo eza masolo ya quartier ndenge toza boye toza bajeune bazonga nzela take jeune masolo ya quartier afrikaans masolo ya quartier 001 avec le king mayanke moto nyonso kisongisongi na mosuki donc ngai yeyo bapesela ngai na kisongisongi merci quoi tala simbula fufuna beta Oyo babimaka na basi ya bato na bato oyo batongaka bato nazopesa koka baconseil non tolobaka mpe topesa mpe mwa message na bato balobaka fréquence Bade bangale. Bade basiliki déjà. Keren. Bien.